Nzonga ne ba escro bazaka na Lubumbashi botala escro. Botala mutu oyo bien aza escro ya kosakana te escro ya munene ya sali makambo ebele l'air mususu asa leki pembeni na bino me bobika ki kobika. Tantôt à l'obac à major, tantôt à l'obac à salar à monuc, tantôt à l'obac à salar à la famille présidentielle. Escroquerie et côté nakata Lubumbashi, ce qui est moni moutou et longue yébite à proposer au Likambu, ke bakanaye, yoka le collé. Naïna ville, aïe singa à l'obi, ganaza major, abimisi carta nae, à l'obio, na lingio bona balayo. Outou à per l'obio, na bimina nanine na Kinshasa wana. Les places na fanda kame batinda wa nazamu twa Monique na lobby boy sikoto yendake na epana ngai alobi nazale ke mama jetu ero na lobby nazale ke mama jetu ona lia ka fufute na lia ka kaloso na zolamba kaka par jour 6 verres na zolamba par jour kaka 6 verres na ba misunya ba bloko kaka ya propre na bandi koteka ba masanga masanga ngai nyoso ba bière nyanga nyoso esili. Azu namba ulanga $200 ezana mbetu. Tala, ba miyibi ba koti na kata Lubumbashi be escro ya kosakana te, ba misusu baza kutu ko se permettre ko tambola na komba mokonzi ya mboka pe ya famille na ye. Merci mingi na police nationale na biso po mikolo bo fungoli miso po na ko kanga batu nyoso tu ya modele oyo. Tala nenga za kotala miso, muyibi escro ya yo esuki. Yo kutu bulu ote? Yeah. Oko kende kafe la na Equateur po ye ba pasi nenge zalaka. Kamwa ya solo bondi belangai nzoka ndeli ngala facile etala makala prison ya likasi n'impact moko kosakana te reportage Jojo Lukoji. Tala tozali awa na likasi na prison ya Boma awa ndenge boyebi na ba prison nyonso ba doyen ya prison wana basalaka gouvernement na bango ba chef ya prison oyo bakumbelaka masolo na kati ya prison. Bangonde basalaka horaire ya kosukula ba wese, horaire ya kolamba na horaire ya prière parce que prison ezali bien organisée. Tala bandeko oyo gouvernement ya prison ya Boma na kati ya likasi bango yoyo. Batalaka TV kitoko, balandaka zakaye ba baso na lingala facile, ba Jimmy Mukendi na ba Thierry Landou avec impact na idéologie. Iyo kanenge basololaki na mikoa lingala facile. Sika capitaine général Seja Zofanda na quelques officiers na ba membres ya staff. Nesika tozali. Lingala facile ezelo to la nao. Yango elo to zangaka te poso ikaka to ebi mokolo nango donc toza toujours biso pembe na écran. Po toza na écran na kati. Oyebi ka yo moko ezali ka makoka. Surtout na bouto na ba. Toza penza na mo. Tala! O koki ko zala nao prisonnier. O zali ko tala TV. Kasi pasi ezali ka po sala ki mabe po kota prisonna. Yango bana ya kuluna. Luzolo bambi azali ko préparer 3e lot. Bako kende. Ouais. Oh siyo. Lika mako kama la kingabwa mbwa moko abotiba na set moko azanga mapoko ko kamwa reportage ya papi kambala na nana mwadi. Ko kamwa na kingabwa mbwa oyo kombo na ye whisky abotiba na set batu ya kote oyo basepeli na batu ya lupangu po bayebike bakoteka pe bambwa kitoko. Kasi mwana moko abotami na yombo. Makolo ezali kasi kote ya maboko ezate to kamwe ya botamaki kaka bongo to ebite soki mauvais sort ne balobaka to balakela mwa o mabe to pe azwa vaccin te kasi bato ya quartier balobaki oh ne eza ko bota ya nani ya misatu ya mbala misatu mais to moni kadu ya mbala misatu a tour onde a boti mbwa do me maboko ezate to comprendre to ne ne atamse moko to kamwe pena ke mbali busome to mona pena mbwa a bo ya bote mpela sa maboko makolo ezali me maboko ezate to kamwe pena tuka bo ndi melanga pena tuka do eza pena mbali buso eza va ko kamwe pena le tuso eza miracle ya nzambe soki pe ndenge ni to ebite tala yenenga zali ko tambula mwana ya whisky ipareke mama na yalingaka ye mingi kasi azali na yombo ya maboko koka mwana na kingabwa papa ministre provincial agriculture obandaki makambo ya vaccin bambwa osuki nango wapi tala mbwa oyo abota misa maboko mawa karikature ya lelo jesi jimba beti lisolo nini koko ntiri ntiri pa zalaki karikature ya lelo beti na biso ya chapeau abandi koloba pe abandi kobule ya solo likambo ya maki ezali kobeta mama solo
awa na Kinshasa mutu na mutu azali kobuleli kama ona ndenge na ye ezali pe na makambo ebele na kati koko tirin tiri afandi na ye na ndako na ye calme amona kaka trois jeunes hommes babimeli ye yoka mbote koko ah mbote bana likamu nini ko moko kaka ya bapeti yango ya maki a répondre koko ese tokoki kofutila ndako epa na yo yoka koko tirin tiri ndako ya kufutila mais oui koko poto lingi tokota maki yoka koko tiri tiri réponse a pesi bango ah bana sugili kambu ya maki na kuki kubuya te po isingele na bino tusunga bino vama makasi kansi bana busala mobulu te buye kutanga malamu na kupesa bino ndaku ata ya ufele yoka bapeti yango bazali kozonga na esengo ndenge balobi ah merci koko tokei kozwa biloko na biso yoka mwana mususu koko eza vre mutu kasi koka mwa na sima na yango tala ndenge bana bazali koya ba maki bana oyo bake konduka ba radio ba chaîne musicale na ba jeune fille bazali kokota maki avec impact na idéologie bango nyonso ndako moko koko tirin tiri atali pe akamwe yoka bango ndenge bazali koloba koko toye hey! Koko tiri tiri atali toye bite soki akoloba nini dossier à suivre mais maki oyo nanu ezalate Piera, pia pia Lingala facile mokola lelo ekomi na suka merci na confiance pe fidélité bozali kolembate ya ko témoigner na journal oyo zali ko permettre bino bo comprendre mboka esikani zali ko kende pe ba actualité ndenge na ndenge merci na Paul Tousou azaki na sima caméra assisté par Nana Moadia na plateau montage en attend Siatana Rodi Manzongani RM Pro rédaction du Mukendi supervision Willy Abibu Ndeto kutani lobby to pesi merci na bande ko nyonso azaki ko landa biso surtout baninga na biso ba journaliste soki bozali na ba remarque pe ba suggestion Paul Mbate ko comme c'est la biso awa na bureau na biso na RTNC 2 toko sepe la pe toko avancer na musala autre ko sala makasi po na ko servir population lobby toko kuta na bino lisusu meto ko suki sana lisete o po na ko lopa boy tala bien muto atinda ka mingi batu akabara pe na pasi ya sala duro na bimi mana droite lobby